Jenima Kokonzoni Maria Tumba Jenima Kokonzoni na poto azokende kelasi. Olobi nini kuna bisika yo ozali? Fivette Mayemba olobi nini esika yo ozali? Jael Lukoki Jael Show etudiante na poto mwana kelasi eh. Mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Maria Tumba, Papa Za, Papa Zali, Jenny Makoko Nzoni, Papa Za, Papa Za te. Pourquoi? Pourquoi? Et pourquoi? Papa Robot, naza nanu étudiante. Ah oui, je comprends. Maria Tumba, Papa Za, nani? Kevin Issa, de Bogar, Mvandu, na kati ya Dubai. Pas de problème. Mais nde oza kaka na problème. Pamba te, ke, pamba te, Jenny Makokonzoni etudiante na kati ya poto eh. Fivette Mayemba oza na problème. Jael Show mwana poto tout à Cachemire, tout à Cachemire ya manteau alati sika sika Saint Valentin na poto Jael Show tout à Cachemire Fivette africaine africaine yo oya poto problème eza te okosentir ba douleur ntango okozonga visa 15 jours bongo siko zonga Afrique oye poto concert esili ozongi e oza no mpe mvwama te oza kaka Fivette Mayemba en tout cas ambassade oyo apesaki yo visa alingi yo te Jelly show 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 ndenge kaka yo obengai Fivette Mayemba Jelly show mwana mputu mama na promedi na gaga eh. Promedi aza kokola na kati ya la France mwana abotama na anglais sangisa sikoyo na français mama nationalité congolaise bana nationalité sud-africaine tala ndenge kozala na kati ya passeport na bango ya France ah Maria Tumba Jenny Makoko Nzoni mwana poto ye mpe elateli nzoto somo eyebi bote na ye no eh. Papa aza te me nde bodele bazolula ye a te manga banzinzi nde balanda yango bakosa. Fivette Mayemba, yo mpo olingi oyeba ya Jael, olobi Jael yaza neti Jenny Makoko nzoni te. Jael sasila sukali, akende na ba Roger Ngandu, akende na Christian Mutamaboke, olingi oloba bongo na bakombo oyo okobakisa bamosinzo ya Brazza, olingi oloba bongo. En tout cas ata olobi ekotouche Jael Show te. Pourquoi? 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 Et pourquoi? Tout simplement biso na poto soki mwasi aye ndenge Jael aye bongo na babote, en tout cas bato bazomona kaka vierge mai ya sika eh, ntango nani aleki inane te. En tout cas mobali tu na poto azomona ye nde mwasi akobala eh. Ata Roger Ngandu ye moko kuta asala emission alobi, Christian kuna na Turquie asala emission alobi, bakombo ti otangaka basala emission balobi Jael Show azokute cher, bazolule na mibali wapi ebele baza mpe na baposition ya bien, stabilité evanda, nationalité evanda, na bano bali babotama na poto, mibali oyo babotama na poto bakola ba age ya Jael to koleka Jael to mikeke Jael. Donc Fivette Mayemba, yo nde oza na problème. Jael Show mwana mputu, mwana mwasi azolata ba cashmere, ba chachi kote ba bijoux, kosakana te. Akotisa magloglo glorolangi ndako na ba bijoux. Magloglo akolobela so ba bijoux na ye te, abosana lisolo ya bijoux, nakanisa kutu akoteka yango. Oyoki Fivette Mayemba, Maria Tumba, 1 million d'abonnés kei, oboyi kolela, otiaki mokoki gros dos, etango oza na gros dos te, ozoseka na yo eh, po koma na 1 million ekomi likambo mpe kozala likambo lokola ozoseka. Jenny Makoko Nzoni ya lela alela ntango chaîne ekufa, ntango aleli biso tu toleli, poto eleli, Côte d'Ivoire eleli, Sud Afrique eleli, Océanie na Australie eleli, na Amerika baleli. Tosabone pa ya Jenny Makoko Nzoni, 2 millions 300 000 abonnés, azokende na 400 000. Donc Jenny Makoko bomba ne 2 millions, atiaka 300 000 ne wana balite na yo Maria Tumba, oza na se mpo Maria Tumba ntango oza na se babonema babone ya se succès mpe ezokita na se, mpo yo oza kaka na succès na yo eyebanaka na TikTok, bato bayebeli yo kaka na TikTok, bato balamukaka na ntongo mpo bakoma mama Poutine na TikTok. Sikoyo na bato wana fo baluka yo, na kala babanda koluka yo te, ebimaka kaka boye, ovandi kaka boye Maria Tumba bimi, ovandi kaka boye Maria Tumba bimi. Mais lelo yo ezo continuer kaka ovandi boye, Jenny Makoko Nzoni moto azobima sikoyo, yo papa za ye papa za te, etudiante ayaki na avion molai Air France, atamboli na helicoptère akende liaka pizza, lelo azokende kelasi, na kelasi kuna babiki balivre biloko to ezali na baordinateur, bakiti ya kovanda bapangusa deja, ye ntina kopangusa aza te, kotanga na harmonie. Bon. Wana yo ocomprendre yango te, ozokanisa ekokani na ifasik te. Ici c'est mikili mputu poto poto. Fivette Mayemba, ozoya poto yango kasi obeta une semaine te. Tuna Ken Piana ntango abeta une semaine ya liboso, soki aya poto te mbele lelo Ken Piana azokata bilamba. Tala Ken Piana ndenge akoma calme pose mpo aye kovanda na poto. Koya poto akomela soyi, ah, tika tika. Nakanisi mbala liboso ngai nalia pomme, bon nalia mpenza pomme te, nalia baposo ya pomme oyo biso tobwakaka na poto, poso mpe complet te. Tozalaki ebele tozawela baposo ya pomme, me fo batinda yo, batinda mpe mosika, kende somba pate de foie na alimentation ya Simba Fils. Tala distance mpo na poso ya pomme, mais ezalaki bien. Moto apesa biso poso ya pomme ti lelo na remerciaka ye. Bokanisa ata asalaki acte mabe, mpo moto mosusu akotinda okesombele ntina alimentation pate de foi, ozongi apesi eloko te, alobi yala kuna mosika, kende kote kuna esili, oza nde mwana moko tosaka oke rapide esili. Baposo na pomme na pomme alie, me poso ya pomme wana ntango nalia nayoka gu na otala sikoyo etikali ye azomona ndenge nini, me nga mpe nakosombela pomme wapi? Namonaka pomme me nakosomba yango ndenge nini? Wapi mbongo? Me ntango nalia pomme na poto, o oh, pomme pomme, nalobi soki naliaki yo te, na ngai nazwa banere pomme, o oh, pomme. Ndenge yo Fivette Mayemba, tuna Ken Piana abombelaka bino secret yango. Une semaine na poto ozongi, omoni poto mputu, omoni mpe bato oyebaki na kini na mputu, otala bango bashanza ndenge yo komona gel show tout à Cachemire, ba bijoux pamba pamba, gel show aseki yo moko ozoyebaki azoseka parisien dika, otali basulie babiloko alati na makolo ya sika, otali bachaussette eyaya, olingi otuna Israel so odefeli yango wapi? Ya tuni obandela, okanisi oza wapi? Na gambela isese mikili Jael Show, mama na Promedi, mama na Gaga, yaya na Prince El Matador Lukoki, leki ya Joe Lukoki, Champagne Lukoki, mwana ya papa Derrick Lukoki, mama Anna Lukoki, la Parisienne oyo aza na famille na ye, famille sacrée, famille Bosange. Osangela ngai yo ntuka, osangela nga rando, Jimmy Bosange, Vere Bosange, Fivette Mayemba, ozoyoka adversaire, ozoyoka adversaire oyo azalaki ami na yo, choisir ye comme adversaire, oyo aganisa yo baconcours nyonso na vie na kati ya réseaux sociaux, oyo apusa yo koma pembeni na la baronne, otuta la baronne boye, okota na équipe nationale, okomisi adversaire. Moto alakisaka nzela, bazala kobele nsima na ye. Zali show show show, la chanteuse oyo abeta hymne national ya baroyaume, aza wana mpe azoprepare featuring na Deboul. Ah oui, ici c'est mikili. Soki asilisi featuring na Deboul, featuring na Karine Mokonzi la Baronne, soki moyen ekozala, sino te litutu mpe na Karine Mokonzi la Baronne. Yaza Jael Show, alarme de Papou le King Fally Ipupa. Keba na Stade de France, Jael Show abeta, oui, le King amuta ba surprise. Jael Show abeta hymne national ya ba royaume na kati ya Stade de France. La Parisienne Jael Show et Jenny Makokonzoni, les Africaines Maria Tumba et Fivette Mayemba. Bosala salongo samedi une fois par semaine na ba terrasse. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.